Très bien. Na mwana nini yango mpenza kosepela papa na bango azwa boni na bango akomisa ye mama na bango? On est plus loin la kinda. Non, nayebi te, tosolola pembe. Mwana mosala na bino azonikela bino bacouches, aolongola bala bapampers, aonika basani. Mwana mosala na bino. Oa mwana mosala Mike Kerit. Mwana mosala. Oza mwana mosala Mike, nga mpe nazalaki mwana mosala Ken. Kozala mwana mosala eza kaka te ke fo nikaka basani, onikaka bilamba. Soki oza na entreprise ya motu, tu as sa merci, tu as sa disposition. Cindy Le Cœur, nga nazoloba na Cindy Le Cœur étant que pas madame Olomide, nazoloba Cindy Le Cœur étant que artiste musicienne. Aza mwasi ya motu ngwi wana etali biso te. Kozala mwasi ya motu, ngai azoba etaki artiste musicienne oyo aya akota, etali biso te. Azala makango, azala madame wana, ça n'engage que e respect na etaki artiste musicienne wana, respect te. Ngai nazomanke respect te. Côté artiste musicienne, tokotraite comme artiste musicienne. Côté ya mwasi ya mutu, aza mwasi ya mutu, faut faire la part des choses. Vi azalaka bongo, akoya komenacer bato: mwasi na ngai vedi, mwasi na ngai koya komeka mpenza kwa vedi, putain de merde, akokɔta prison te. Aza artiste. Mama Mbiabe azalaki mwasi atabule, wana azalaki makambo à part. Etanke mama Mbiabe l'artiste, tokoloba etanke artiste. Donc il faut faire la part des choses. Nani yango akosepela ke ntango bino bouta bapoto wana, bozokita, moto aya akokela mama na bino mo mpe azwi mpe saki ya mama li amemi ale, bomonaka siko moto wana na ndako na bino, moto wana azogérer babiens na bino, ata yo moko okosepela nango te. Tika koyinga moninga, lakisenga koma koyinga yangayangi titi bush liboso mobimba mpeto aminga pekisenga tika koyinga. Mwana soki ya 23 aza komisa bino agité mpe papa Eyenga, papa Eyenga mpe alingi koyengayenga na belle mare Eyenga, bango mo mpe beyenga bazotala éducation Didiston te. Eyenga, bango mo mpe papa Eyenga na belle mare Eyenga, bango mpe balingi koyenga, bakende Dubai mabe, bakende boye mabe. Bango nyonso. Bango nyonso famille Eyenga, bango nyonso tu famille Eyenga quoi. Donc ozomona. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation. Production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Mama Nicole Malonga, la femme forte, aye na solution ona baproblème ya nzoto na biso. Produit awa toza baila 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 baila. Bakulutu baloba mwasi mwasi bizaleli, mwasi mwasi comportement. Mais kilelo echangea, mwasi mwasi taille, mwasi mwasi nzoto, mwasi mwasi forme. Mama Nicole Malonga aye na solution ezosilisa badebe. Produit awa toza ezotekamaka mobimba epai ya Nicole Malonga. Ah, soki olingi fesses evimba, Pomade awa toza. Soki olingi mollets etonda, Pomade awa toza. Soki olingi cuisses evimba, Pomade awa toza. Eh, soki olingi mabele etonda, Pomade awa toza. Mama Nicole Malonga aye na solution ezosilisa badebe. Produit awa toza ezotekamaka mobimba epai ya Nicole Malonga. Pomade awa toza, l'original chez la patrona Nicole Malonga. Evimba na pomade oyo ezotelisa loposo, ezosilisa mpe batache, ezolongola babouton na banduta. Tozali mpe na traitement mpo na hémorroïde, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce. Mpo na kosomba baproduit Awa Toza original chez Nicole Malonga à Château Rouge, sur la rue Custine, code postal 75018 Paris, à 0 minute du métro Château Rouge ligne 4. Mama Nicole Malonga aye na solution ezosilisa baregret. Produit Awa Toza ezotekamaka mobimba epai ya Nicole Malonga. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque koleka balela. Yo balinga ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Merci à vous tous, vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ce moment sur Afrique Elengi Télévision. Un grand merci déjà na bafone fidèle, bato ba partageaka et puis bato ba commentaka surtout ba vidéo na biso et ça la biso énormément bien. Merci, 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 merci na bato bazara na biso de près de loin, bato yo ba pesaka biso ba remarque, ba reproche na bino yango esalaka etomeka kobongisa mosala comme il faut. Un grand merci aussi na équipe mobimba ya Afrique Elengi Télévision. Merci aussi na invité na biso ya lelo. Je pense que lelo nazanga moko te na plateau, na yambeli bino la Kinda, le feu avec Etoromeka, vraiment kosola tout sauf rien aux actualités et puis ozala mieux placé à ko répondre à la question na biso tout. Merci déjà na bateau ba soutenir biso de près de loin. Merci à Dada Ulungo na Suisse, mpo nga nabengaka ye mama sociale. Merci aussi à le boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Merci aussi na restaurant Yolo Ezo na Dallas chez Maréchal Essouvé et ça, c'est-à-dire que kuna baliara bio chez Maréchal Essouvé. Merci pour tout Maréchal Souvé babi na restaurant Yolo Ezo na pesi bino bambote bato tout baza na restaurant sikoyo na pesi bino bambote. Bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous allez nous capter. Merci aussi à Karine Biansaka Cosmétique, Karine Biansaka Cosmétique bientôt na Kinshasa, c'est-à-dire qu'il va produit importé. Karine Biansaka, merci pour tout. Merci aussi à Ya Laurent Lorenzo, Ya Laurent, merci aussi pour tout. Merci na bato tout Rolanda biso Richard ça derrière la caméra, soit Rosa même moral nanga fongola biso là, je dis déjà bonjour à la Kinda. Bonjour Kirit, bonjour na balandi ya Africa Elengi Télévision. Elengi Télévision et bonjour aussi l'archevêque Mike Lokamba. Qui est le patron de la chaîne parce que c'est grâce à lui so ya pesi permission te moi to leka ezate na pesi mbote depuis Paris et. Napesi mpe mbote na bato nyonso balingaka la Kinda. Je suis déjà de retour. Donc là également, je salue le prophète messager Emmanuel Dodi Mutumu Kishileke ya Yesu. Balobi sixième révolution numéro 817, bisika bafranchi tozwaka bamapamboli na biso. Ndeko nazobela, boza na baproblème moko ya bana baza ya kobeba, mpo bana mosusu bazobotama bamongol, bana mosusu bazobotama baza na bamaladi oyo nini. Ah, bana batutumukaka wana, bamaladi ebele ebele ezotungisa bana. Bisika eza moko, oza na baproblème, bablocage, banda okenda mpo tozwaka bamikanda te. Biso na ministère des Affranchis tolokotaka mapamboli. En tout cas, référence ezaka moko. Profite naloba mpe na télévision. Naza na petite sœur na nga abelaka maladi ya oyo babengaka maladi ya ndeke, épilepsie. Là-bas aussi, prophète Emmanuel Dodi. Moto mokishi ye so alobi no kaka, c'est fait, obiki. Basida ezobika, bacancer ezobika, wana mpenza eza tembe te, mpo bato bautaka bapoto, bayaka na bana baautisme, bana bayaka avant bautisme oyo maladi ya bautisme, bana bazobika. En tout cas, kuna mpenza erataka te. Prophète ya solo toza na ye na temps oyo eza nde ye. Et là, je salue mes partenaires, hein? Donc oyo vraiment vie Luison Mbata, South Africa Second and Shop. Olingo importer, exporter, Kinshasa, Lubumbashi, Afrique du Sud, référence ezalaka moko na kati ya Cape Town. Et là directement, je vois aussi David Aigle Impérial. David Aigle Impérial, puissant. Warrior makasi, nayebisa yo. David Impérial. Naomonaka la Kinda TV, jeune oyo. Partenaire. Nazotala bapartenaire, motu mosusu ayebi la Kinda, trois caméras, soki naotala mosusu baoso ba trois caméras, ba quatre caméras, ba deux caméras. En tout cas, ezosalanga plaisir. Et Augusto Navaros, les boss, passeport rouge, napesi yo bambote. Et pourquoi pas aussi saluer, balobi, Joseph Mabaya, guerrier bantu, napesi yo mpe bambote. Boza tellement ebele. Otis Panzu, merci beaucoup. Dada Olungu de longue jambe, balobi warrior solo, warrior kitoko, sœur na nga, mama sociale. Sœur na nga, yo moko oyebi kua. Oyebi nga abengaka ye nani? Nani? Solution. Solution erataka te. Yo soko bipe, ye moko arapele bato bata babien baza ya kerite neti Otis Panzu, mutu malamu. Otis Panzu. Otis Panzu. Asolaka bien. Bongo Joseph Mabaya, yebisa ye azotaloge. Joseph Mabaya. Alobi keriti mpenza, ata aido soki abwaki nga, ye sikoyo ya Brazzaville, mo tonaltane ebomaka nga fort. Abi kasi nakotindela ata 100 $, 100 € ti ngabi esala bien. Talaka mo bamikene esungaka biso kotia bamega et tout. Esalaka ya non, Otis Panzu na Joseph Mabaya. Otis Panzu na Joseph Mabaya. Empereur de Pambu mpe. Mbote. Empereur de Pambu, Ise Pambu na kati ya Hollande. Ah bon. Bato moko bien quoi. Kingenda lukoki, papa français pasa mboka bien, azolelo mabe ya iPhone 15 Pro Max. En tout cas, merci beaucoup na bato nyonso balingaka la Kinda et je suis à ta disposition, Kerit. Voilà, la Kindox, nga bengaki la Kindox, vous comprendre. La Kinda, les faits, les faits. Je pense que bato ebele bazala étonné ya komona yo. Oh, ça fait un bail omonanaka susu te. Nayebi te, premièrement, problème ezalaki nini oyo esaliki la Kinda azala absente na télévision et tout? Tu étais occupé, obalaki, obotaki? Célibataire endurci. Meka na koéclaircir bato baolanda biso. Merci beaucoup pour ta question. Et nazalaki occupé, oyo ezalaki koempêche nga nasala susu baapparition médiatique. Le problème est que nazalaki kotanga. Très bien. Depuis très longtemps, moi, si je suis venu, moi, je suis pas de Kin. Banda oyaka bacongé na bomwana na bafamille, mais à la base, je suis du Congo Central. Papa aza ya Katanga, mais maman, elle est du Congo Central. C'est là où je suis né, c'est là où j'ai grandi. Et ntango naye koya na Kini na 2019, mpona ezalaki mpona ya kotanga na Ista Mushitu. Donc nayaki te mpona ya kosala YouTube et tout. J'étais venu pour étudier à Ista Mushitu. J'ai fait les électricités aux humanités. Donc esengaki mpona ya kocontinue, vu que option nazalaki kosala, ngai nasala radio transmission télécom, ezalaki na Ista Mushitu. Donc nayaki premièrement mpona étude. Très bien. Donc même si nazalaki kosala bémission, ozomona nosala nanga bémission, mais heure moko na kosala, heure moko fo nasali te, parce que nabandaki kocombine, oui. Mais est ce que vu que nakomaki na temps ya suka, nakomaki finaliste, nazalaki kosala licence na nga, mémoire esengaki ngai mpenza nazala concentré, nazala focalisé, ndenge vraiment nasala yango nga mpenza moko nde nasala quoi. Ko directeur, oui, il était là pour apporter des remarques et tout, bacorrection, mais ndenge mpenza ezala travail na nga quoi, nga moko nasala barecherche, nga moko na composé, nga moko nasala makambo tout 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 tout. Donc ça s'est bien passé. Gloire à Dieu. Et j'avais distingué. Ingénieur bongo elali awa. Félicitations. Donc merci beaucoup. Et ba vidéo tout bato kozala intéressé na fête, makambo tout bakosisa ba montage et bakomona ngo na quelque part oyo nazo annoncer mpe bientôt là. Mais naza étonné ya koyoka bonne nouvelle. Si, si. Donc ba bonne chance aussi. Merci. Lakinda, madame l'ADG. C'est là, je pense que oh là là, va annoncer biso bientôt là. Si, si. Nouvelle chaîne na ye, la Kinda Télévision. Si, la Kinda TV. Ok, na osenga na bato tout bakolanda biso bosabonner massivement, ekosala bien. Eza parmi ba biloko oyo ekoki kotia bandeko na biso coup de pouce. Si. Atokabeli mbongo te, mais kosabonner na yo, kopartager lien, kolike, kocommenter. Commentaire na yo ekosala vraiment, eza parmi babiloko epesaka biso force, ekosala vraiment bien, la Kinda. Sino je pense que nazwaki temps ya kolanda yo dernière fois, c'était na TikTok si je me trompe pas. Eza na Attends bébé, nayebisa bato non na éclaircissement vite fait. En tout cas, je suis vraiment de retour. Très bien. Makambo classe déjà esili et là maintenant nazongeli cop na ngai YouTube mpenza, eza cop na ngai. Bato mosusu bakomela ngai mpo naseki émission moko na Idor Bokwala, que je sali mon grand frère. En tout cas merci beaucoup na émission kitoko, nazwi bacommentaire moko positif et tout, na senti vraiment ke bato bazalaki koluka nga. E bato mosusu basinga Kinda, yo moto osilisi na yo mpo nini koluka mosala te, ozonga kosala na YouTube ya oyo eza kisasa. Ok, donc ntango tosilisi classe, bien sûr totangi, mais na bauniversité ezalaka beaucoup plus théorie, bapratique tokenda kosala yango libanda. Là maintenant je me suis inscrite na INPP, nazosala mpe baformation et tout mpona kofandisa susu makambo bien bien. Et soki makambo to esili, na kosala CV na ngai, nake kodépose partout partout, na bavodacom, na baagence nyonso tout ya baentreprise nyonso ya télécommunication. Soki mpe baengage nga, ekozala mabe te kwa. Soki baengage ngai, namoni mpe Jordan Kambala, napesi yo mbote. Soki mpe baengage ngai, ezala mabe te. Mais YouTube oyo mpe eza cop oyo eza mpe tose retrouvaka nango quoi. Donc eza cop nalingaka makasi. Ntango natalaka baémission, ntango wana na bandi osala YouTube te, ntango naotalaka baémission, j'avais toujours mon mot à dire. Nabaki anga faso batuna nga question, nga ndenge na répondre nango boye, ndenge nasala boye. Donc eza bisika moko na se retrouvaka makasi. C'est pour cela nazwi mpe initiative ya kocréer propre chaîne na ngai YouTube. J'attends juste bosabonner massivement. Bato mosusu bakomi ke la Kinda, chaîne na yo eza introuvable. Oui, eza introuvable, eza nde lelo nde tozomettre yango en ligne, tozomettre nyonso en place. En tout cas baabonnement na bino, bacommentaire na bino, et puis naza na besoin ya bapartenaire. En tout cas moi je vais être clair, nga nazalaka nanga polele polele, oyebi yango. Donc bapartenaire na bango besoin eza oyo ebandeli. Kozela te soki chaîne nanga ekomi na 10K, ekomi na ba 20K, ndenge olingi koya kosala partenariat na nga. En tout cas nakoboya. Nga mpe naka mpenza kote wana nakozala strict, towana mwa rigueur. Nalingi nde bato ya solo, bato bazalaka vrai, lokola bave Luison Mbata, lokola bagingenda Lukoki, bagingenda Lukoki, papa français, badavid Aigle Impérial, baguerrier Bantu, Joseph Mabaya. Dès le début comme ça. Joseph Mabaya. Dès le début bazosoutenir nga. Azo le 1er avril akokita na Brazzaville, bazoya na général Ndenge, asombeli nga bacaméra. Ozomona ba David Aigle Impérial atindeli nga micro, ye asombeli nga bacaméra. Donc bato baza na nga dès le début avec Luison Mbata, bazosoutenir nga, azopesa déjà ba initiative nini tokosala, baconcept nini ya sika. C'est comme ça baoyo nyonso bamoni ke bakozala wana mpona kotravaille na nga, partenariat na nga, parce que bazosalela nga déjà mpe studio na nga, makambo to ekozala déjà prêt. Naza na besoin na bino. J'utilise toujours les mêmes numéros nazalaki nango na fimbo na fimbo. Et je sais pas soki olingi contacter nga par kerit, numéro nanga ezaka 085 42 58 947. En tout cas merci beaucoup, Kerith. Voilà, Lakinda, je pense que question nanga ezalaki, namonaki yo mpe okomi donneur de leçons oyo na sujet à faire 15 000 francs, oyaki mpe opesi baavis na yo, bareproche, baremarque et tout. Mais na ngai nayeba motivation no ezalaki nini en fait na affaire 15 000 francs? Affaire 15 000 francs etouchaki nga particulièrement. D'abord parce que je vis une fille comme moi. Eya likambo ekosalemela nga, ekosalela cousine na nga, ekosalela grande sœur na nga, ekosalela mpe ndeko na yo. Donc ça peut arriver à tout le monde. Tu vois, eza eloko moko, c'est beaucoup plus à la mode. Bafille bakoma kosala, kopose mwa baacte yango ya kotindaka bavideo, donc ekobima mpe bosatandaki nango te, boye ebimi. Parce que ntango eloko ebimi bongo. Baloba mokonzi ya solo ayokaka litoi oyo, ayoki mpe litoi oyo, parce que tokozalaka te toyoki likambo directement, tokóma kojuger. Ngai namonaki bato tout ntango lisolo yango ebimi, eloko yango esalami, parce que ezali eloko esalamaki. Ata tomati, tokiti, il y avait plus rien à faire, ce qui était fait était déjà fait. Bato tout bayaki kopencher beaucoup plus kofinga la fille, kocritiquer la fille. Même moi, je vais dire la vérité, ntango namonaki yango, nga mpe napostaki, nakomaki, esengelaki nakoma. Heureusement, un ami à moi, c'est le cousin de la fille. Oh. Oui, un ami à moi, on a étudié ensemble depuis l'internat et tout. Ayekobisanga nga la kinda, c'est ma petite sœur, c'est ma cousine et tout. Et tozana epe kutu awa, la petite, elle est dévastée, elle pleure. Donc en tout cas, soko osungi mpe kaka akor yo mpe déjà oza mwa moto moko ya média na baTikTok, tu as beaucoup d'abonnés. Compte na nga TikTok eza la Kinda 47. Soki olobeli mpe likambo yango, ekosala bien. Nga mpe naye kotala, aza ndeko mwasi, ma esi déjà esopani. Donc esengaki kaka fo na porter appui quoi. Et j'ai appelé nga kuna, ndimaki nga ba Isaac, tika okosa wana, eza bamrema yo oyebani na la fille yango, bino bokomaka so likambo ebimi, boyebani na bato nyonso. Abi non, je suis avec elle. Ni nabengi, natie appel vidéo, namoni que la fille était là. Bon, est-ce qu'elle peut prendre courage de me relater les faits, qu'est-ce qui s'est passé? Abi ah, nayebi te, azolela. Nalongoli vidéo, natie audio, naexpliquer non, napesaki téléphone na ngai epai ya ami ya grande sœur na ngai, et puis c'est elle qui a pris ba vidéo et tout. Nga mpe na biso de ba vidéo vu que etambolaki déjà, j'ai eu à regarder la vidéo et tout. Bon, j'ai pris parti d'abord pour la fille, na défendre ye, parce que ezalaki déjà fait, esalamaki. Bamisusu baza bahypocrite, bazoya kofinga la fille, oh, 15 000 et tout. Misusu bakendaka kuta ofele, misusu nde baza bakimaka na bandako ndeti bajour ya vote. Toke kovote président de la République, me ye akimi na ndako. Toke kozwa bacarte d'électeur, akimi na ndako. Le 8 mars akimaki na ndako. Bapesaki eloko te. Mpe Saint Valentin wana, likangu wana mpe wana bango bayebi ye te, ezaka likangu kaka bolingani na bino ndenge akuzu, mbe akimi na ndako. Siko bazoya kopesa lokola badonneur de leçon, or que la fille bazodécouche te na lingala, odécouche na français. Nakokima ndako, c'est trop dire. Non, c'est trop dire te, lingala mpenza yango wana. Esoni mwa makasi. Baoyokisa na bafamille na bango soni, bakendaka mpe bongo, akozonga na eloko te. Omona mpe ye wana azoluka lipa 500, mama asombaki na ndako. Imagine parce que bango tu bayaki kos'acharner sur la fille, or que eza eloko moko ekoki kosalemela mutu nyonso. Quitte à nous maintenant de prendre conscience ya koimposer balimite. Et ce que j'ai déploré, que le fait ya kobima na mutu sans se protéger, azalaki mutu, bon, d'après elle, c'est eza mutu na ye oyo ayakaka, bazalaka. Mais sur la vidéo, on a vu deux hommes. Et puis na deux hommes wana sans préservatif, elle met d'abord sa propre vie en danger. Et il n'y a pas que les VIH, parce que mingi babangaka sida. Or que eza na bamicrobe ebele, parce que biso batangisa biso yango na bahygiène, na ba quoi, na bahygiène, non, na bauniversité, on a eu à étudier tout cela. Bamaladie eza ebele, ba IST eza, basyphilis, donc bagonocoque, bamaladie eza ebele na ebele. Koki kodévelopper mosusu, bamaladie mosusu, bainfection mosusu, soki ekangi yo na nzoto, okóma na problème ya barein, okóma na problème ya koconcevoir. Donc bamaladie nyonso wana, il faut prendre compte, faut prendre quoi, compte na yango. Donc ce que la fille a fait était mal. Mais eza da likambo ekweyaki, c'est notre sœur, topesa ye conseil. Soki voix azali kolanda eza ya mabe, atika, parce que vie eza mystique. Kobima barelation sexuelle wana, topartageaka bacorps, baintimité, ndeti na église so bateyaka biso pénétration na copénétration. Eza baéchange ya baesprit. Moto obimi na ye, oyebi nombre bato abima na bango te, bato wana oyebi état d'âme na bango te, oyebi bafamille na bango te. Bato mosusu baza na bafamille na bango, batia bo bamilimo ya mabe. Ntango yo ocoucher na ye, contact wana directement vous partagez yango. Mona moto mosusu ozosala makambo, ozo évolue te na vie. Place baninga bazobriller, yo atoke yo briller boye, ezosimba te, parce que tu as eu à passer avec des gens qui ne fallait pas. Donc corps na biso eza sacré, tu vois. Temple eza temple ya Saint Esprit, donc okobana kokushaka na motu mosusu te. Donc yango bafille nde sikoyo batika makambo ya koenvier, alingi kaka apparaître. En tout cas, na okende na sujet ngo molai te, j'ai eu déjà parlé sur ça. Pour être bref, oyo esi déjà esalami, baoyo basalaka bavideo wana, en tout cas yaya, fo kozala vigile. Soki bokei, boma mwinda, boma mwinda, botika batelefone ata na réception, soki bozongo botiango quelque part, mpo moto ya confiance aza na ye susu te. Okozala na chéri no bien, boza bien, otindaka ye video na yo etanki na bolingo, mais bokobebana boye, asupporte choc yana te, asambwisi. Pour prévenir, il faut être très prudence. Voilà, merci beaucoup la Kinda. Mais nayebi te, lelo tobenga yo warrior ou soit tu es au milieu du village en fait? Ba warrior baza ba fanatique ya Fally Ipupa. Siko qu'est-ce qu'il y a à voir na makambo ya au milieu du village? J'ai pas bien saisi ta question. Quand tu es au milieu du village, ça veut dire que tu n'es pas warrior, tu n'es pas gaulois, to tout. Oui, oza warrior te, oza ni moto ya Fally, ni moto ya Wera, ni moto ya JB, oza au milieu. Parce qu'il y a des gens oyo lelo balobelaka Fally. Il y a des gens oyo lelo balobelaka Ferre. Il y a peu des gens oyo lelo balobelaka Wera. Ah ya za wana Wera ou rien. Neti ya Odile Manzaka. Aza bon comme on dit le Manzaka. Ba Sankara. Wera ou rien, ba Roger Ngando JB ou rien et tout. Mais lelo nayebi te lakini na natia na position nini soit na catégorie. Tu m'as posé une très belle question. Comme Odile Manzaka. Odile Manzaka n'est pas journaliste. Non, à la base. Attends, s'il te plaît. Oui, je te dis la vérité. À la base. Oui. Odile. Ah bon, je savais pas. Elle est journaliste. Oui, Odile Manzaka. Ngala yebi aza porte-parole au même titre na ba Sankara. Odile Manzaka fait partie de la corporation ya presse. Ah bon? Oui. Oh. Oui. Ok. Yaya Odile. Très bien. Ah bon? Ah, CPI. Ça nanga katanelanga fort. Ya ba okangisa ngai. CPI ya mboka Odile Manzaka. Yeah. Voilà. Oui, lakinda totie na position nini? Ya mopanzi sango ti. Ya mopanzi sango. Si. Au milieu du village, oloba malamu ya bato nyonso sans parti pris. Parce que naloba nano ya kere tosolola na pembe. Voilà. Likambo ya koloba malamu ya bato nyonso kosola parti pris. Ya kozala parti pris te. Soki na ye koloba ke le fait ya kozala au milieu du village na ya fait ya kozala au milieu du village, ça veut dire quoi? Parce que bato mosusu nazo comprendre te. So ozolobela moto vérité que ce que tu fais ezosimba te. Soit tu changes méthode. Je prends par exemple Héritier Watanabe. Depuis stade de martyr abetaka esimbaka te. Héritier abungaka na circulation. Héritier azalaki su komonana te. Soki tolobeli Héritier bongo, c'est que tolobeli ye mabe. Aza musicien ko bakritikaka moni bato bayaka koloba leader oleki bango yo nde nzembo ebeti, et pourtant nzembo ebeti te. Wata olie bango ndeti namona stade de martyr Wata, bato mosusu bazoya Wata olie bango, Wata oleki bango yo nde, et pourtant Héritier asala pas même 20% ya stade de martyr. Parce que ntango toye olobeleke Wata osali mabe, akoko olobaki ozozonga mbala nsima, soki ozongi faut tenir compte ya date, parce que obetaki le 25 décembre. Le 25 décembre wana ezalaki période ya bafete, baparent bafetaka na bana. Osalaki calcul moko ya mabe. Soki olobi na Héritier bongo, seke olingi Héritier te na moto ekokumisa oleki bango yo nde. Soki olobeli Ferre Gola, Ferre Gola obetaki stade esalaki plein, mais le problème est que ofongolaka porte ndenge tomonaka yaya mokolo tantine so mokolo wana mpe bango fo bazwa pension, batika makambo ya bachronique, age epusani, bastabilize makambo ya famille, batikela biso bajeune ya kilelo tosala mosala bakoli. Laura Tendance ozwi Virginia, Laura Tendance ti Laura Tendance aloba soki bato bakoti bofongola porte, toza na posa débordement. Soki oye koloba ke stade bino ezalaki ya fraude mpo botikaki porte, débordement esalamaki, tandis que ya Fally, ti Fally asilisa kobeta, ti Fally asilisa kobeta, bato baboya kutu bato bakota. Soki toye tosali différence, ça veut dire tolingi Ferre te. Toye todénonce mensonge makiona oyo bino bosali. Soki tolobi bongo, seke toza au milieu du village te. Soki tolobi bongo, seke toza empire du mal, toza mitema mabe, toza parti pris. Bon, d'accord, toza parti pris. Soki mpe toye koloba ke carrière Fally Ipupa asali banda bebe Chanda ti soki likambo ya bawendo wana nde yango epesaka kanda, et pourtant eza strictement la vérité. Qui a fait mieux que Fally? Mpo na yo motu te. Mpo na nga moto aza te, mpe nga no toyebi ke moto aza te. So maintenant, quand on vient dire ça, bato, tout le monde, ça dérange. Le problème ezodérange mpo na nini? Tu vois, ngai eloko na comprendre kaka eloko ezosala pasi soko tu prends moi Fally Ipupa. Fally Ipupa aza musicien le plus suivi du Congo na monde entier. Moni musicien le plus suivi na monde entier eza Fally Ipupa. Strictement, soki moto aye na tendance ya kondeti babiso, soki oye na tendance directement ya ozodéfendre Fally Ipupa, bafan na Fally Ipupa baza telema ebele, bakolinga yo et puis bakolike na chaîne na yo, bakokommente, ozo comprendre directement, okozala na babone ebele, okozala na visibilité makasi, tandis que Virginie ozwi bagouve, ozwi babuka ntombolo, bagolo baza mokie. Ozo comprendre, baza bango ebele, mais par rapport à bawarrior, bawarrior baleki. Soki ozwi bavillageois ya Fabrigas par rapport à bawarrior, bawarrior baleki. Soki ozwi mutu oyo azodefendre, azochroniqueur neti ya Fabrigas, oyo azodefendre Fabrigas, ana na problème ya abonné, mpo bavillageois baza ebele te. Aa na problème ya visibilité. So ntango mutu, par exemple Fabrigas, otala boye, ah, veut dire kerit mpenza balakinda baida bazoya kodefendre Fally, visibilité, makambo tozoloba ezoyokana, bapage ezozwa, mpo bapage bakozwa ya biso, mpo ya biso bazwi ya biso, tokotala, bakotalama, mbongo ekokota. Tandis que Jina PMF, ata ye agangi, page nini ekozwa? Page nini ekozwa? Lakinda. Eh? Nani ya Robino, nazwi vraiment na Robino, ata ye anima porte-parole ya Robino to chroniqueur oyo alobelaka makambo ya Robino, ata ye agangi, nani akotala ye? Mpo nini? Bafani ya Robino baza mokie, bafani ya Héritier baspiritas baza ebele te par rapport ya bawarrior. Siko ntango bato nyonso to bazotala, ozwi neti bavie na biso to bamikolo tu oyo bayokelaka Fally jalousie, bato to carrière ezosimba te, bato to carrière agc epusani, fo bakata, mais bazopersévérer. Babilinga eloko, yo tika eloko, ke eloko etika yo, mpo soki eloko etiki yo, yango ozomona misusu ezosala mo bafolie, bazokóma na baconflit na bana, bakomi kodéraper, tout tout tout, tu vois un peu? Voilà. Yango emona bato bazomona lokola ke ntango sikoyo babiso tu tozoya tozolobela Fally bongo, bango bazotalama te. Otala boye, original leki aobeta, par exemple émission ekotaki pendant 3, esali par exemple un jour, okende ezaka na ba 300 vues. Sikoyo yo ye ndeti boye, ngana ota tosala émission boye, ebeta ba 20K, ebeta ba 10K, ezobeta donc 10 000 personnes batali yo. So ntango batali yo bongo, moto wana sikoyo bozolobela aokende kaka, kombo Fally ezotangama, tu comprends mpe ce qui dérange? Yango ezobimisa biso lokola toza neutre te. Sikoyo so ata biso totikali na biso kolobela Fally, yaya Fally na trop d'avance oyo akomi nango, il n'a même pas besoin de nous. Fally, comme il est là, il n'a pas na so siko vérité lukuta mabe te. Ata so toyebi tokosa, mais tokosa ba conscience na biso te. Eza biso nde kote toprofitaka ora Fally. Fally n'a rien à foutre de nous. Fally sa biso pa Fally, afali Fally aking, asala bafeaturing na ye, apropulse na carrière na ye ye moko. Biso toprofitaka na Fally parce que derrière Fally, on a la visibilité, derrière Fally, on a les abonnés. Moni biso mpe toporte en plus na carrière, parce que quand on promouvoit ke neti boye azobeta les 30 na Radisson, na Radisson na Brazzaville, tu vois, tozopanza mpe sango, toza faire, totambolaka na bango elongo. Mais bato bazwaka vérité, bakomisaka yango ke lokola eza débordement, lokola eza manque à respect. Ok, ce n'est pas le cas, on vient juste dire la vérité. Papa Wemba kufa, ngai azosepela Papa Wemba. Papa Wemba aza moto mpe oza Papa Wemba asala bafeaturing. Omoni vision oyo Fally aza nango, azwi mayele ya Papa Wemba, azwi mpe oyo ya Kofi, azwi mpe ya JB, azwi mpe azwi, abakisi susu kifali na ye, kifanalisation na ye, apousse bato ebele basekaka Fally ke Fally azokende kosala ba featuring nani atindi ayemba na anglais. Mais lelo moto nyonso akomi koluka ayemba na anglais, moto nyonso akomi kolinga. Nayebi musicien moko ya Congo alobaki ya kotikala kosala ne featuring te, aza ne trop local, trop Congo. Mais lelo sikoyo tosuki wapi? Leta bazoluka bazwa ye, bameme lokola Fally, bakompani na Fally. Ok, Fally Fally kuta leka na feu vert, donc fo baluka moni pano Fally eza susu rouge na vert te, batia ata orange, parce que bato baza na bavert wana eza bahéritier, bafabrigas, baferre, bango nde bazobundana kuna. Fally aza susu na niveau wana te. Parce que quand tu viens dire ça aux gens, manque à respect. Ah bon. Fally aza na disque de platine, manque à respect. Aza na disque d'or, est ce que wana tozokosa te? Si on a pris parti artiste musicien Fally Ipupa, eza parce que on a vu que beaucoup de gens baoyeba grandeur na ye te, baoyeba te ki ye Fally. Eh, yaya, na Congo mobimba toa na nani soki Fally te? Fally aza valeur à protéger, omoni. Mais baartiste ya musicien baza ebele na Congo. Baza ebele, oui, toboyi te. Soki ozwi ndeti bafally, badidi stone, Didi Stone na bakote etali bamaneki na bato, toza bamaneki ebele, non, toza na bavrai chéri mpe bato mpe basalaka honneur ya mboka. Mais soki tokei na manekina, eza Didi Stone. So ti Didi Stone, Didi Stone avivaka na Europe. Yango nazolo. Totya bavaleur mpe baza lokwa bagims, baza lokwa badaju. Bango nde bazosala honneur ya mboka. Siko tozoba oyo awuti siko na Congo awa aprogresse, eza nani oyo aleki, oyo ezaki na minute oyo aleki na badaju wana, bagims wana baza bapeti na ye? C'est Fally Ipupa. Mais baartiste baza ebele oyo mpe bazoteka drapeau ya Congo libanda. On n'en disconvient pas. Est ce que nga naboyi yango? Naboyi yango te. Mais pour faire admettre que le numéro 1, c'est Fally, bato bakomi lokola tondimisa bango na makasi, pourtant bayebi que c'est la vérité. Parce que wana eloko ezosala bongo eza kimotema. Mabe eza, c'est la haine. Ah bon? Oui, comment se fait eloko eza bongo, ezomonana na misu bino, bozolingaka ke ezala bongo te? Parce pourquoi seulement c'est Fally? Mais c'est Fally parce que Fally, il est intelligent, il a vu loin. Ntango bino bozalaki korêver wana, ye déjà propulsaki, ayebaki déjà ke mpona koma na milieu oyo, fona fréquenter moto babi: "Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es." Voilà. Ouais, dis-moi qui tu, soki qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Yo oza na badiambere, bapesa conseil, olingi koyoka te, bakopekisa entourage, baentourage no wana bozaka wana. So bofandi, fo bomela bangi, moto akoyaka après, oleki ye, yo nde et puis ozolinga batia yo ndenge moko na Fally. Non, il faut quand même qu'on se dise la vérité. Benga eloko na kombo nango, niaou niaou, mbwa mbwa, lion lion. Donc moi, quand les gens me disent que vous êtes des vampires du mal, bozana bozo détruire carrière ya bato misusu, oh, bato bapekisaka bango, tozoya kopekisa bino ke nga siko na kamore. Parlons un peu, je prends l'exemple de la mission Ferre Gola, Papa Hervé. Mais artiste ba ebele, pourquoi? Non, Natif Papa Hervé, parce que tu vois, dans le game, quand on voit Fally, va comparer na Fally. Et quand on voit Fally Ipupa, va comparer na Ferre. On dit que Ferre Gola, il a la plus belle voix que Fally Ipupa. Dis-moi un peu, Kérit, qu'est-ce que la musique? La musique Et là, est l'art de combiner les sons d'une manière agréable ou désagréable à l'oreille. Très bien. Manière agréable. Donc eza likambo te ke la musique est la plus belle voix te. Ezaka moto aza bato bazosepela na voix na yo. Sikoyo yo oza na plus belle voix, comment se fait-il voix na yo ezopropulse yo te? Comment se fait-il voix na yo ezoteka yo? Excuse. Moto abeta bare na yo, ezoteka ye te, azopropulse te, comment? Normalement, mpo na nga, na ndenge mabe te, il fallait abanda te na Bercy, parce que quand ntango bozolinga botombole na botya ye pembe na Fally, c'est que fa banda na Bercy. Papi afa kobanda na basali wana basala nga, namoni normalement mpo na nga ekitisi ye na ndenge batombolaka ye, mona grandeur oyo bamemelaka ye. Aza mutu mo afala akende mpe mama. Na grandeur oyo azali to na grandeur oyo batielaka ye? Na grandeur oyo bato nde bayaka kokumisa ye, prese oza leader, oleki bango, yo nde belle voix. Et pourtant Fally kaka na voix na ye wana oyo balobaka ya mabe, azocombine le son d'une manière agréable ou désagréable. Oyo eza soki koko ayoki mede mede, akangi misu. Oyo eza soki moto nyonso azozala convaincu na voix na ye, parce que eza na eloko moko eza agréable oyo ezoattire bato. Parce que toi maintenant qui a la plus belle voix, okosala plus, pourquoi tu n'arrives pas? C'est les problèmes d'entourage, parce que entourage wana, biso toyaka parce que on t'aime, tolingi mpe tozalaka na Fally te. Po Fally lelo na souhaite te, bon, nalongola kokufa, parce que kokufa, c'est un peu trop dire. Akolobaki atiki carrière, parce que nana koremplace. Et pourtant boza ba âge moko, faseke ndenge bobanda mpe carrière yango, banzela moko ndenge balobaka wana. Génération montante ezali, il y a de Gaz Mawete, Innocent. Te, génération montante te, bango nde batielaka ye libaya pa Fally. C'est que fa sala makambo oyo ezocorrespondre na façon bazotiela ye, na moto bazotiela ye. Si je ye. comprends bien, yoza content te na comparaison ya Fally na Ferre? Non, Fally n'est plus à comparer. Fally ata aleki ata na bapapa na biso nyonso te ya bawenge, ata na papa na ye place awuti, mais eza manque à respect te quand même. Mais bango batikali toujours balégende. Je sais pas si tu comprends un peu. Très bien. Papa Wemba aza légende, Pepe Kale aza légende, Tabu Ley, Koffi Olomide, Quadra, Quadra Man, Bosa Mboka. Gani papa Badidi Stone aza toujours légende. Mais Fally aleki ye mpe Fally asali ya koleka. Oh. Donc soki yo nga ndeti nga naleka mpe pito bongo, donc nakosala mpe makambo teki koleka ye pito, seke mpo naosika pa Ken Mpiana, seke mpo nazalaka na se ya Ken Mpiana. Non. Nga mpe nakoya na bainnovation na nga, nakoya na bamakambo na nga mpe natuti bamakambo na nga tutu eke mpe pepele. Donc oyo balobaka tuke, oh, soki nde tozalaka boye derrière la vérité que eza mabe et tout, tozodétruire bacarrière ya bato misusu, c'est juste la jalousie. Voilà. Ok. Osoulevé point moko eza très capital, et puis namoni otangi nkombo ya Ken Mpiana, olobi ke ozotelemela bato tout bayaka kojalouser Fally et tout. Mais ces derniers temps, réaction ya Ken Mpiana envers Fally Ipupa, yo oza motu ozwa temps ya kofana na Ken Mpiana, kotravaille na Ken Mpiana ya pito oyo napesi mbote depuis quelque part place azali. Ces derniers temps, réaction envers Fally Ipupa, yo ozotrouve yango comment? Et je dis d'abord, salut à mon week-end Penda Makizembe, ya Pito Yaya Baleki. C'est un grand frère que j'aime beaucoup. Ouais, je l'aime vraiment sincèrement du fond de mon cœur. Parce que si je suis ce que je suis devenu aujourd'hui dans YouTube, oh, c'est grâce à lui. Très bien. Afongoli nga motema na ye. Kero nga na yeba ata kotia micro te. Nga ba sesa ba test et puis to fanda wana ba filmer na bango te, mbeza kaka loba action. Na bandela nyonso ata 30 fois la journée. Mais parce que afongoli, azalaki vraiment na besoin nayeba mpona ntango ayaka baeglise wana, nazomona ndenge vi azoyaka église, nga mpe tekama naolelela bayoutube yango trop. Nazalaki na besoin vraiment nakoma kosala baémission. Nakendaka nasa Sandre, sere nanga Sandre aya sasole na epitoko, nalingaka nasala baémission. Donc azwanga mpenza, aformanga na motema moko et je lui serai toujours, toujours reconnaissante. Wana eza bongo, mais ce qu'il est en train de faire ces derniers temps, je trouve ça décevant. Ah bon? Oui, je trouve ça décevant dans le lenga comme l'artiste musicien Fally Ipupa et des choses qu'il est en train de dire sur son orchestre. Yo tuninga question nani? Ozoki kotanga kombo te, yango nazongi wana mpo bato moto mosusu akuti oka sikoyo akocomprendre te. Akozongisa oyo eza YouTube, akozongisa mpe moke akoyeba question nini otuninga mpona répondre. Okosimbisanga touche te. Oh, takeri ata yo moko. Tosolola. Tozosolola na biso quoi. Oloba nani ces derniers temps, comportement ne oza content nango te? Kasi te, ya na ngai otuninga question oyo azwanga na église, aforma ngai. Otanga komone te. Ya pito grand frère na ngai. Komone mosusu ezaka nani? Kani Pia na Makizembe, yaya na nga mpenza. Kani Pia nasali nini? Ya pito azokumba ya likunzi ya famille mabe, azomema likunzi ya famille na badésordre moko mo bapito pale moko makasi na ocomprendre te. Ya pito alela, omoni ya pito fan numéro 00 Fally. Ken Piana. Ya mabe ya pito alela Fally, me na ocomprendre te. Vie na nga, tiela vie na yo na se, problème yango eza nini? Singa fami ebendanaka, ekatanaka te quoi. C'est-à-dire vie yo putain de merde, putain quoi, vie wana, vie na yo ti okomema vie na badegré wana te quoi. Te, mais solanga Ken Piana bien, namoni ozokende yango baje. Tosambelaka église moko. Prophète akosilika, prophète akosilika. Okoloba te. Non, en tout cas, parlons sérieusement. J'aime pas un peu la tournure qui prend cette affaire en fait. Affaire ozokende batourni moko bien te. Je sais pas vraiment c'est quoi les problèmes en fait, parce que en soi, moi j'ai eu à parler avec Yapito depuis makambo ebandaka na les débuts. Je sais pas vraiment les fonds, parce que ya koloba nga beteli nga version oyo nga nayebi, mais peut-être eza nango yango wana te. Ce que moi je sais, ce qu'il lui m'a dit, c'est juste que il se sent pas vraiment considéré par rapport à tout ce qu'il fait. Nayebi te nyonso oyo asala, parce que moto atindaka biso aza na ye te. Nde kaka nalobi, on est tous derrière la vérité. Quand on voit que l'artiste Fally Ipupa, il est insulté, on insulte sa femme, sa famille, mwasi ne kutu atikala ata koyemba te, bana na ye kutu baza ta bamusicien te et tout. Nous maintenant, vu qu'on déplore ça, étant que des intellectuels, étant que des êtres humains, étant que des chrétiens, on a trouvé c'est injuste. Yango to se pencha pour le défendre, pour le valoriser, parce que c'est un grand artiste de notre pays. Moto amemela biso disque d'or certifié. Attention, boyoka ata lisolo ya disque d'or obobangaka Fally, s'il vous plaît. Eh, ntsaka, eh? Omona yango ntsaka, eh? Donc, yango omoni mpenga mpe namona ya pito, lui aussi il partageait ce même avis. Te, menga nasepeli obenga te na kombo Ken. Non, nga na mesala na nga to moto nyonso oyebi ke tobengaka ya pito yaya baleki. Donc yaya baleki mpe akotaki mpe kaka na mudu wana ntango azomonaki bato ebele bazoya, bazofinga Fally Ipupa, bazofinga ye, ye moko na volonté na ye. Et apparemment mama Fally Ipupa asunga ye, asunga na bandeko na ye sa Angèle Makizembe na kati ya Londres, na pesi mbote, namoni mpe bongo Wilfrid Bopilingambe ya Londres. Donc ntango amonaki yango, ye moko ayaki kosoutenir Fally Ipupa na volonté ne étant que grand frère na ye. Ye moko ndenge alobaka ke Fally Ipupa aza ndeko na ye. Siko ndeko na yo eza na balolenge mosusu okomemela ye te na badegré oyo ya pito okoma komemela. Ememeli wana. Non, je suis véridique, j'ai pas aimé, et surtout que makambo yango asalaki yango na moment où l'artiste musicien Fally Ipupa azalaki lokola, je peux dire, l'événement de sa vie quoi, parce que Fally Ipupa déjà, c'est un grand musicien. Il a déjà conquéri le monde. Il a conquéri l'Afrique. Il n'a plus rien à prouver. Maintenant, U Arena, U Arena, non? Oui. Ezalaki lokola l'événement de sa vie. Tu vois ndenge Stade des Martyrs na Congo ezalaki événement ya vie ya Fally Ipupa. Ndenge mwa pe na U Arena na France, parce que c'est la première grande, deuxième ou première grande salle na Europe. Bah ça les a fermés. Yeah. Donc ezalaki vraiment événement ya vie na ye quoi. Parce qu'on a lolenge ya pito ayaki komemela ye pendant ce moment là, surtout que chaîne ya pito eza chaîne moko nakoloba na ba YouTube na biso na Congo, na makambo etali musique, c'est parmi le trois premières chaînes oyo eza compté. Parce que bato tu bazalaki mpe focus na ye, mpe bato ebele balandaka, excusez-moi, balandaka chaîne na ye. Parce que tournure ezwaki bamakambo wana, eza wa nga na bala yo ye na belle famille na nga, bandi kolobaki nga na ndumba, nga na longola bazemi, obebisela nga libala. Omeli yo libala. C'est ce qu'il y a plutôt eu à faire, non, pendant que l'artiste musicien Fally Ipupa azalaki na événement. Très bien. Donc esalaki mpenza kitoko te. C'est à partir de là que tout a commencé et jusqu'à présent je constate que ezo continuer kaka koya kotike koinsinuer des choses. Neti nga tozalaka na yo kereti, okoyebisa bato ye la kinda c'est une pute, tu vois. Yo soki olobi yango, ata eza ya solo te, bato bakoaccorde yo crédibilité parce que bayebi ke akerete aza moto alakinda, alakinda aza moto akerete. Soki kerete alobi yango, c'est que eza ya solo, parce que ozo comprendre place nalingi nakoma. Très bien. Ntango ya plutôt ozoya koinsinuer des choses, les gens bakoconsidère, et surtout que Fally Ipupa, il est combattu directement. Baguve bapetia na baguve petia na liboma na lokwa kuluna wana fazer ya nini ya selembau akozwa matière ye na biso mpa mokolo Virginie, on dirait batanga te r moko mpe on dirait dekonaka, akoya azwi matière muka ntombolo ifo akeluka jama na Mbujimai, akozwa matière. Ozomona bajazz bapede wana tu bakozwa bamatière, bakofanda bandi koloba ba n'importe quoi, kosaccager l'artiste na makambo oyo ezowuta epa moto bazoconsidere lokola azalaki moto akati. On dirait bayebisaki ye keni kende kende koloba oke, batinda ye te, volonté ne moko aloba, akotaki na game ye moko mpe abimi, abandi kobimisa makambo oyo etali kaka ye. Peut-être ken nazoloba yango na sens ke po par exemple atouche sensibilité artiste, aotalaki avie nanga abwakisanga, avie nanga akipaka te, fo natake vie boye po vie arécupere nga. Ok, lolenge azosalela yango, ce n'est pas bien du tout. Ah bon. Koakiza artiste ke azolinga boma ye, atindeli ye batu, eza bapropos moko mpe trop élevé quoi. Tandis que Fally Ipupa nde aza bongo, aza na baadversaire ebele. Moto moko mpe akoluka anuire artiste, eza nango artiste te moto atindi, parce que moi je pense pas Fally na rien à voir ya koluka koboma ya pito. Mais bato mosusu, vu ke bayebi ke Ken azocombattre Fally, soki tosali Ken likambo moko boye, Ekobima solo. Ekobima lokola kaka Fally moto asali yango. Ok, Fally na rien à voir, eza nango kaka bato bakoti na bango na nsima ya conflit oyo, po Ken aza, Fally aza na conflit na Ken te. Ken nde aza na conflit na Fally, ozo comprendre te? Yaya aza nde na ya pito nde aza na kanda yaya, parce que tant que leki fa oyebisaka yaya claque: yaya, boye boye boye, nga na osepela te, naa na besoin boye boye. Soki mpe yaya aza d'accord, andimi. Soki mpe yaya aza ne d'accord te, ofandi kaka na kwana obundani na fimbu na fimbu te. Donc c'est un peu ça quoi, mais c'est toujours la famille. Et na nyonso wana nga azomona pito asali monaki motema mabe te. Eloko mo bakanda kaka vi azokipe ye te, azondenge vi azolingela vi azosala ngo te quoi. Voilà, merci beaucoup la Kinda. Je pense que nous avons moi ici le roi Toembe lelo tosola bena nyonso. Ah bon? Rien. Et sur 8 ans, il y a Rolanda tout dernier sorti clip chanson, il y a notre légende Koffi Olomide, Mame Yenga. Ozwi data olanda yango? Akangisaka maniki e. Tosola oza sango. Ya menaçaka bato, alingaka su te bato batanga bakombo na ye. Mais vieux, c'est une légende, c'est un musicien. Donc vu qu'aza musicien, donc ata ntina ba États-Unis ba 50 ans, bato tu bayaka kocritiquer bango. Donc vieux, vu qu'aza ndulemani, vieux soki esimbi te, biso tokoloba. Très bien. Soki okebeka bajustice yango, Kongo ya biso nyonso toza na état de droit. Donc soki osali likambo ezosepelisa biso te, yo oza célébrité, vie privée na bino quoi, vie privée na bino eteresaka biso. Esoki soki bino moko bozomemela biso yango, biso tosindi bino te. Donc tokoloba mpenza tuka nga nasepeli nanga te. Osepeli te neti? Eh, via déconne mabe. Ah, vieux, est ce que yo mpenza makambo ozosala wana mpenza? En tout cas sana, avant na nakoma vraiment na question ngo otuni nga, oyebi ntango osindi akomai na baniveau kosangisasangisa mwa bana, nalelaki baidango nabi ah babi trouver. Olela baidango? Te, nalela vraiment baidango na te te. Peut-être mama Lia azalaki na capacité ya kosangisa bana te, mais vu que ye akomi madame, peut-être azwi idée ya kosangisa bana, eza mpe idée moko ya malamu. E balobi éducation ya mwana, bato mosusu bakanisaka éducation ya mwana, il faut bamama kaka nde aza na charge nango. Ntango yo ozoloba na mama eyenga asurveille eyenga, atika koyenga yenga, mais yo mpe papa oyenga, oza na sens ya responsabilité te. Bato mosusu bazoloba te Koffi Olomide c'est un artiste, c'est aza inspiration, ayebi po apporter conseil na babato bazotikela bana libertinage, bamama bazo encourager bana, mais éducation ezalaka kaka pa mama te. Non, mais nga okeke nzembo wana ezala enregistré ya longtemps. Lokuta. Clip nde bauti oclip. Lokuta, eza libanga abwakeli mpenza Didi Stone, abwakeli Didi Stone. Comment se fait-il que Nana abwakeli Didi Stone? Papa na ye ti. Biso nyonso tu toyebi ke baza en froid, wana eza likambo ya kobomba te. To bana pembe mwana nini yango mpenza kosepela papa na bango azwa boni na bango akomisa ye mama na bango. On oke plus loin la kinda. Non, nabi te, tosolola pembe. Mwana mosala na bino azonikela bino bacouches, aolongola bala bapampers, aonika basani. Mwana mosala na bino? Oa mwana mosala Mike Kerit. Mwana mosala. Oza mwana mosala Mai. Nga mpe nazalaki mwana mosala Ken. Kozala mwana mosala eza kaka te ke faut onikaka basani, onikaka bilamba. Soki oza na entreprise ya motu, tu as sa merci, tu as sa disposition. Cindy Le Cœur, nga nazoloba na Cindy Le Cœur étant que pas madame Olomide, nazoloba Cindy Le Cœur étant que artiste musicienne. Aza mwasi ya motu, oui, wana etali biso te. Kozala mwasi ya motu, ngai azoba etaki artiste musicienne oyo aya akota, etali biso te. Azala makango, azala madame, wana ça n'engage que e. Non, la femme légitime. Yango nazoloba te. Quelque part. Nalobi boye, wana eza non respect na etaki artiste musicienne, wana respect te. Ngai nazomanke respect te. Côté artiste musicienne, tokotraite comme artiste musicienne. Côté ya mwasi ya mutu, aza mwasi ya mutu, faut faire la part des choses. Vi azalaka bongo, akoya komenacer bato: mwasi na ngai vedi, mwasi na ngai koya komeka mpenza kwa vedi, putain de merde, akokɔta prison te. Aza artiste. Mama Mbiabe azalaki mwasi atabule, wana azalaki makambo à part. Etake mama Mbiabe l'artiste, tokoloba etanke artiste. Voilà. Donc il faut faire la part des choses. Nani yango akosepela ke ntango bino bouta bapoto wana, bozokita, moto aya akokela mama na bino mo mpe azwi mpe saki ya mama li amemi ale, bomona siko moto wana na ndako na bino, moto wana azogérer babiens na bino, ata yo moko okosepela nango te. Kanda Didistone. Kanda Didistone eza yango wana. Siko l'artiste musicien Koffi Olomide etake papa, po omoni Didistone oyo kaka tel père tel fille comporte. Oh, bongo azwi nani? Omoni vie mo ntango afanda ataka veni pecho va mobimba nanga kua veni ka asekaka mpo atalamaki veni ata Delpelo Morino akozwanga te, veni Didistone mwana mwasi azota mama liya te kua veni mobimba nanga kua. Donc viati donc omoni nga veni mpe nakokana mpe babiso ndenge Didistone ezaka. Donc oyo kaka Koffi en version féminine. Donc eza vraiment étonnant parce que etake ata toyebi ke Didistone aza motumbu eloko ya papa na bango. Bongo omonaka mpe vie te na bapiki. Donc yango bato baloba eseni na batiktok, naomona je vais une Didistone, mais Didistone mpe na ndenge mabe te, yango azodekone mpe mwasi ya papa, mwasi ya papa mais mo pression wana balembisa, veut dire alembisa kua komemaka mpe mare na badegré wana te kua mare akozwa bachimie père boza à l'aise te. Taka akomisi couple bongo, akomisi bango agité. Mwana soki ya 23 aza komisa bino agité mpe papa eyenga, papa eyenga mpe alingi koyengayenga na belle mare yeyenga bango mo mpe beyenga, bazotala éducation Didistone te. Yenga bango mo mpe papa eyenga na belle mare eyenga, bango mpe balingi koyenga, bakende Dubai mabe, bakende boye mabe. Bango nyonso. Bango nyonso famille eyenga, bango nyonso tu famille eyenga kua. Donc ozomona Didistone mpe mwa kopike wana ndeti style challenge wana asalaki na Cindy mwasa madeso ya bana, ata yo moko, est ce que fallait ka abelela place wana directement? Ça va lizo Cindy Le Cœur quoi, parce que fike Cindy mpe ndulemani na vie na biso kwada babule ta pejo alinga saka na biso te, biso tabata inspiration, bacréele moko moko bakotele studio. Tala oyo tomona lokola famille Kardashian, bango bazwa koexposele biso vie. Mais quelque part, côté artistique, ezolamusa mpe artiste mpona yo. Elamusa yo dans les biens, mais avec ta propre fille. Mais ce n'est pas honorifique quand dans même. Les biens ou dans les mal, nyonso. Dans les mal, on tire les biens, c'est ça, non? Oui. Parce que dans les mal, tu fais ça à qui? L'histoire n'est pas n'importe qui. L'histoire, c'est une star internationale. Alors, Koffi Olomide. Ye moto amemeli biso. Talaka Koffi C'est notre Olomide. légende. C'est notre légende, oui. Parce que eza bitumba ya papa na mwana. Bobosana ngo te. Mais papa na Tala mwana moni bino bobosanaka. te. Tomoni bino bosanga bakema mo mokosusu. Babosana nini? Bankema. Nango bana kotutela bino babordure moko vedi na petele bino nga na mwana mushetu eh. Lakini- Parce que bino ntango boni bato boni sikoyo bato nalobaka ntango boni sikoyo bato bisika bayaka kobenga biso ke tozalaka bato ya vérité, biso tozalaka bato ya vérité. Sikoyo nazotuna, ntango Keina na tata na ye Fally Ipupa bazalaki kondongwana histoire ya batatouage wana ya makambo ya ebembe, omona boni bayaka kopelisa minoko ati kotraiter Fally de tous les noms, papa irresponsable, Fally motema mabe etu. Siko oyo naomona yo bakali ta. Mbunzu namoni bisika ozoya koloba te. Wana omofinga. Katango na montage bébé, katango na montage bébé, viens na baka liboma, opesi nga nde pétage, parce que yo bino na bajazz wana bomona yango te. Mama Didistone na Kofi, Kofi aye koattaquer Didistone, mwana baboti na makila na ye wana, bomona te. Ntango petite wana oyo nani oyo abotaka na basentaka ye na nini na Grèce, oyo akenda soki Turquie, mwana artiste monsieur Ferre Gola, petit na Davina, ntango abima lela lela mama Minerval to bosali nango baémission ebele te. Mais si c'était Fally, mais na minute oyo miniature na miniature, mais eyenga bozokipa yango te. Ekomi oyo c'est une chanson éducative. Qu'est-ce qu'il y a d'éducatif là-bas? Mais bino bomona teke via tuteli petite ne bordi. Atire leçon te ata. Heureusement mpe disons mental, disons mental dasasi bango, nkombo ya time ne mpe ekomi eyenga, ndimiki eyenga Didison mannequin. Sokonga eloko esangaka mpasi, eloko esala mpe Didison mpasi eza ke te eloko na oloba te, pardon. Po Didison siko azotala ma belle mère yango na kilelo na ye na kikala mare na bango, kikala mare na bango eleki, ocomprendre te? Te, na comprendre te. Tokos toleka. Merci beaucoup. Je pense que toyoki avis na yo. Chemin de la gloire. C'est la papa. Chemin de la gloire, ozwi ntango oyoka yango? CDG. Ozwi ntango oyoka yango? Si, j'ai écouté quelques-unes des chansons et on voit que l'artiste a travaillé. Il a vraiment travaillé, il a bossé dur. Surtout, j'aime bien la chanson et à rendre hommage à King Kester et Menea. En tout cas, il s'est vraiment plaisir et surtout, grand frère Nanga, il vole comme nous, grand maître esprit supérieur, Brigel Mbala, les Cameroun Minuku, Nakati ya France, napesi yo mbote, c'est ma famille, la mama Mbala. Donc azolela vraiment nzembo wana fort. Mais ce que ce que je n'ai pas aimé, parce que nasepeli vraiment na album, belle chanson, ya bachanson mpenza oyo ezomema, ezofaire réfléchir, oyo ezokoti mpenza mpe na mood. Mais ce que j'ai trouvé, l'artiste atikali trop na rumba. Moni rumba na biso kaka ya rumba oyo toyeba wana. Trop wenge ou soit rumba odemba pena. Odemba mpenza, c'est ça le terme approprié. Donc atikali kaka na rumba kaka, monika nde babeyem ezalaka ndenge banzembo ndenge kaka ndenge ezalaka, ndenge kaka barumba oyo toyebi ya biso mpenza barumba. Et pourtant la musique a évolué, tu vois. Rumba, c'est bien ya kozala toujours authentiques, mais fallait moni rumba ndenge mwa moderniser. Faire écoute, azwi mayele wana, oyoki ata mo banzembo nete oyo ya chikicha chikicha cha cha chiki ola ola ola, David eteta don de Dieu, mpona yoka yoka yango na batrace kitoko wana. Ozomona mwa rumba moko, mwa rumba moko kwa obina yango mpe neti ya chikizi, okende yango mpe moko okoti bongo. Parce que ye atikali kaka na ki trop rumba mo ntango oyokaka ba mal accompagné, omoni barumba moko ko, rumba moko révolutionnaire quoi. Donc ye vraiment atikali kaka trop na kirumba. Et pourtant soki atiaki mwa kilelo mwa mokie, elingaki esala susu album kitoko makasi, tu comprends un peu. Mais l'artiste vraiment a bossé. Donc moi, je lui dis des sincères félicitations. Voilà. Ouais, c'est des sincères félicitations. Il a vraiment bossé, il a mis du temps. Mais s'il avait un peu ajouté en plus, il y a ça kitoko makasi. L'artiste musicien Richie Watanabe, il chante bien, il a une très belle voix. Parce qu'on a aussi na bana wenge Fabregas, Miel, boyo kanga bino nyonso, l'artiste musicien Ferre Gola, bo héritier, voix bossa la promotion et que couvrir à ta dynastie mukie. Tu vois un peu, vu que dynastie 1 2 3 et yokana kite, vu que wane ye et sauveur honneur à wenge. Yango na dynastie déjà nozomona yango, album nini ekoki koleka moninga, nini ekozala? Dynastie eyokana te, mais tandis que oyo affaire oyo ya héritier, ndenge ezoyela, tosepeli nango. Siko ndeti boye nde tolobi boye, tolobi vérité te, toza netre te, tokosi mpe makambo. Donc bango tu mpenza basangana, ata Werrason mpe atia yango poa etake papa na bango awenge, parce que honneur awenge eza sauvé te. Tokanisaki Ferre Gola na dynastie akosauve honneur, mais un d efute. Ah bon. Donc ezaka ba quelques-unes des chansons nde moto neti ozwi mwa visa epeseli oyo mpe nayembaki ndeti oyo nalingaka Ouragan. En tout cas lokuta mabe te, mpo na nga meilleure chanson ya dynastie. Ouragan. Ata zela zela zela, pardon, ata mopepe ouragan nazalaki oningana te, ata vague océan nazalaki toujours constant, lelo ekomi contraire, amuna ekoti mbangu eseva po donc. Meilleure chanson mpo na nga na Dynastie eza yango wana, eza rumba. Ayembi ne kaka rumba, mais surtout ba featuring asali na Viana, ne Viana yakobakisa ba ah, esala yango sikoyo mwa bien, tu vois. Soki mpe Héritier asalaki mwa eloko moko mpe su ya mwa babongo mpe ya komoderniser yango, elingaka esala bien. Wana nasengi bana tu ya Wenge, Miel le Boga, nani, Ferre Gola, nani susu, Fabrigas, botya Héritier mpo botya na baguerre na bino à la côté mpenza, bozongo va botya ngo na côté. Album botya yango poa mpo bana Wenge bozonga mpe na équilibre. Mpo na minute oyo tolobaka lokola Kofi nde azogagner Quartier Latin, mpo famille sete ezaka soki elali olamuki, oyoki yango neti mati elengi. Ah bon. Oui, merci. Merci beaucoup, la Kinda. Je pense qu'il y a aussi tellement belé, mais TV Tokimara toujours c'est marrant. Si, si. Et puis, mot de la fin, là, quelques salutations, à tout, bah, disposant qui tombe pour Orlando Biso. Bongo nalobi ye Dudu Supu, omoni makambo asali te. Et Dudu Supu. Mais d'abord, mes sincères condoléances à tous les artistes comédiens et à la famille biologique de l'artiste comédien Gianni Faye, qui nous a quittés il y a de cela quelques semaines. Et mes sincères condoléances aussi à sa femme. Pendant mon appel, bato bazoya kotorturer femme na ye, bazoya koloba n'importe quoi. Ce qui se passe dans le mariage, bato ebele bayebaka yango te. Tozomona kaka, tozozwa pa kaka ya Jani la Brune amaltraitaki ya Jani la Brune, asalaki ya Jani boyeboye, mais ya Jani n'était pas aussi ça. Il a eu aussi à faire des choses peut-être oyo esalaki la Brune akoma kosaleba makambo wana. Donc soki moto akufi kaka, bato bazozwa part na bango. Et puis vu que bacomédien bazozwa part ya ndeko na bango, vu que comédien aza na facilité ya koleka na média ya koloba makambo mpe tokoyoka, mais part ya la Brune mpe bozoyeba te nini aza nango, qu'est-ce qu'il a vécu. Donc eza deya likambo oyo esalami, bana baza na kati, botia kimia, botrouver solution. Et eza pasi tobongisa artiste comédien monene, mais ce qui est fait est fait. Parce que ya Dudu Supu ti okoma kobima na Juju PD, ma chérie, mon frère, un homme marié, pasi kaka ye Dudu mpo ani koyokisa bacomédien soni ko, hein? Mpo anini boti na baniveau wana te, un homme marié? Et puis okende siko bavoice wana ebima, ozalaki kolela, oyaki kolela biso, nazomiboma, toyebisaki kokufa te. Ezala soki tokundi ya Jani, soki omoni ke ose suicide nde tosali mpe organisation matango, mpo soki mpe okufi na minute, okotia biso na kaka, tokolela ya Jani bien te. Donc ça fait vraiment la honte. Wa mwa mobali, faut kobomba, faut kobunda, oluki mwa bulo moko boye, olingi bambongo ya facilité, yango bamitakala ezobimaka tout le temps. Po soki juju nde ezango aza na babord, po nyonso okoma mayele na enregistrement, appel vidéo boye, enregistré. So sikoyo abimisi bavidéo, il fallait mpo osala sortie médiatique yango ya kolela le roi mwana moke, nzoka balarme de crocodile. Or oyebi makambo oyo bandaki basombelaki mpe mutuka, bazotindela bambongo elenge ya Western Union, obosaniki ezalaki pd. Parce que moi ndenge ozosambwa etuka, ce n'est pas approprié. Bon, mot de la fin nange eza que ya Dudu oyokisi biso soni, osali mpenza bien te. Okolinga ata makangu mosusu, mwana mwasi mbe pd te quoi. Pd, c'est trop sale et tout. Et puis makambo Nzambe abomelaka Sodome na Gomorre, bino bapd, baartiste comédien yango mpe mikolo, soki olingi mobali, soki bokende na système vérifier. Voilà. Donc abonnez-vous massivement sur la Kinda TV. En tout cas, nazoyebisa bino, Sarah Tola, ya Virginie, Karine Mokonzi, banene ya boza tellement ebele, nazongi mpenza na ye mabe, eza mpenza likambo tie totie. Donc game mpenza eza awa, la Kinda TV. Bosabonner massivement, bopartager, bolike, bocommenter. Déjà à partir ya bouton lelo, chaîne ezokoma déjà disponible. Donc bosabonner en désordre. Et puis sur Instagram, c'est Lisiana Kanguma. Bosabonner mpe na page Facebook na nga, Lisiana Kanguma, na TikTok, Lakinda 47. Donc bapage na nga nyonso tona ezala ya Facebook na okomisa yango Lakinda, Instagram mpe Lakinda etumba, Lizana mpe wana eza nom propre na nga. Donc nom na nga propre kuti ezalaka Liza quoi. Donc merci beaucoup de nous avoir suivi jusqu'à la fin. Bambote na bino to bato nyonso bolingaka nga. E nabetisi ete sur bapartenaire bebe, soki oyeka na ki retard, ozeli nanu chaîne epropulse, mpo chaîne nanga kosima nga na mwana prophète Emmanuel Dodi quoi. Soki ozeli ke chaîne epropulse mpo ye oya koluka partenariat, en tout cas kosimba te, c'est le moment. Voilà. Merci beaucoup à toi, Kéré. Merci. C'est fait un plaisir. Oui, donc merci beaucoup. Merci beaucoup et à l'archevêque Mike Lokamba, on est ensemble. Voilà, bah, bon séjour à notre archevêque depuis Paris, précisément en France. Merci aussi na bato tout balinga biso ba partenaire. Merci à maman pasteur Rita Rolanda biso sikoyo, église Elikia na Londres wana, précisément na Angleterre. Merci vraiment na bino tout au Rolanda biso. Merci na équipe Bomba Afrique Elengi Télévision, Richard Tessa derrière la caméra, Fils Njozi réalisation. Merci na bino tout. Je pense que tout le monde bongo au prochain numéro. Archevêque. Archembato aleka moto nyonso. Archembato aleka moto nyonso. Archevêque Bibele Kondolele. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.